Annie Makwakala bitanga soyi monoko munene mpoka asali hente ti kuna nyama kaeso solo imbecile teka solo yo koluka ofinga ebele nayebisaki yo naza na yo kaka yo so okati nga na okata te Annie Makwakala takutu nga na Afrique obi Afrique na kati ya moi ya 30 soki 30 combien de degré, soki 48 degré, soki 100 degré, mais ta nde naza obo mokolo naza place oyo oza na kati ya Canada. Yo mwasi ya Canada yango eyebana oki Canada te, owuti Mbandaka, oye kaka mbala moko, osali une semaine na Kinshasa, okei Canada, ozwi chance okuta na kokono ya mondele, ozwi kokono ya mondele atio na ndako, mbala moko bandi ko chrétien. Edingwe moto na ngenge, je suis la fille unique de papa Edingwe, la reine Shakira, petit sœur propre ya mama Amisi Edingwe moto na ngenge. Oloba o osali bene, obengi nga mama Annie Makwakala, naza mama na mpona bande kobima na Edingwe. Yo na une semaine osalaki na Kinshasa ndo bande kobima na Edingwe. Tala ndumba oyo, ngando yango kozwa koko na Canada ti yango oke kozwa koko na Canada. Ngai nabaki na korépondre o ti suka ti suka. Annie Makwakala oyo, la reine Shakira, bitumba eza kaka nakata te, nakata te. Bana Poto babengi nga, balobi fai nayebisa yo omoi moko bongwaka Canada, bokende mboka moko boye oyo osumba mikinza nzela nzela, olalisa bato na kati ya motuka po amvute bango. Omoi bakisi oyo Edingo apesa yo aki otika sikoyo nzungu kuna na kamba yo osuka ndenge yango epesaki motema mpasi ofinga yo, yo kofinga Edingo. Aloba nanga mpe apangusi motoki na maboko. Tala mwana Canada azanga sens, azanga forme, azanga ntina. Mwana Canada mobo azanga lolenge. Elongi na yo wana na Canada ekozala bongo te, ifo misala ti yokanisi soko na boutique ya bilamba to olati bilamba. Elamba elataka nde nzoto, nzoto elataka elamba te. Biso olataka te. Oyo nyonso omoni boye, boutique ka ndenge euta na Canada eye, tosombi, tolati. Finga ngai to finga Edingwe moto na ngenge, papa ya Maki Libe, Edingwe papa ya de Jésus. Yo aliboma, tala monoko monene. Nga finga bato na émission te. Yo so osali kosukosu, yebisanga na kiti ovandaka esala ndeni mpo monoko na façon eza monene. Talanga bien, talanga bien, talanga bien. Omona nga ti nalandaki yo, nalandaki yo, nazwi mpenza temps kolanda yo. Afi Shakira oyo banga mpe olembi kolia biloko ya bana mibali na ringi. Yo liboma, yoyebisanga oyo osala ya sika kaka kofinga bato, mpo namonaka oti na bainternet partout par là ofinga no kaka bato nyonso na mokili. Omibima danger na ndenge na yo, ofinga oyo mabe, ofinga oyo mabe, ofinga oyo mabe. Oya liboma, oya liboma, oya normal te. Yo kofinga Edingwe te, il faut du respect. Ata outa Mbandaka, Edingwe akinois, il faut oyeba ke Edingwe aza papa ya Congo. Na kati ya Congo etake bamaître, papa na biso ezalaka Edingwe, mama na biso na monde ya kati ezalaka Rita. Nga aza mwana na bango ya liboso. Soki totie Shiki Rose, oleki Shi Rose na nini? Yo oleki Shi Rose to oleki mama Kabo akufa libele moko, libele mosuni ta libele ekauka nyama na bambo libele ta oyo monoko monene ezala mbasu kofingaka Edingwe mpe ofinga la reine Shakira du Congo. Ezala mbala ya suka ofinga lisusu Edingwe. Yo kofinga Edingwe te ndenge oza, nokoki kofingaka lisusu Edingwe te. So ove na monoko na yo, il faut mpenza okangi mbanga na yo, oluki bato ya kofinga. Kofinga bamaître te, tous les maîtres oyo bajudoka, baboxe, nga mona nakosan charge na yo mpo oza eloko te. Kicanada na yo wa kitoko te. Tala kicanada na yo wa kitoko te. Yaya, kota na YouTube, beta la reine Shakira, omona bakomba na nga na bunda na dekale na nini ya pamba. Tala nzoto na nga, tala ya yo. Oyebisanga mpe naosokola makolo, basokola nga makolo, nafutaka e oyo basokola makolo te. Okokomi Canada, okoma nde fenea, basokolako makolo ebo kuna na se, basokolako mpe kaka e. Pardon, amwasi asali te, amwasi asali te makasi. Yaya, ya nayebelaki yo boye te. Nga nayeba na Mbandaka basokola bango mona ebale, osumbisumbi na kati ya ebale. Onimilimi likolo ya banzete, okovanda boye likolo ya nzete, omati, ozosumbaka bambisi, bamayanga. Biso tozolia kaka na bafleuve, badodaka banie na yo. Owuti kuna, oye kaka na ki owumeli te, ozwi chance okee Canada. Nzambe mpe asungaki lokola ekanaki epa papa ya biso Edingo, apesi yo mwa nzungu, mwa mpungu, okangi mwa koko na mondele, otie na kati. Sembele alingaka Tendresse, Tendresse nde apekisi nga, alobi na ngai kolanda ye te, aza camarade na ngai. Yango omoni nga natikaki. Aoloba pe ke eh Shakira wana alobi akokabola nga na sage blanc na ngai, ye na chaise blanc na ngai atie ye na kati ya temple. Shakira wana alobi ah linga Tendresse eh obengi opesi ye bonjour. Po Tendresse aza na ba mbongo na ye eh. Kosa te ndenge oza Canada oleki misusu na mbongo, oza eloko te. Balo Tshilobi Jili kutu mosta shoda na likolo na kitoko ya balo Tshilobi, avanda kuna makala, aleki na kitoko ya banda lelo. Tshilobi yo tema na signe blanche, aleki yo na taille mpe aleki yo na nyonso. Oza eloko te, oza eloko ta forme oza nango. Okangaka bafoto bamona liboso, mais nasa mpe nsima abanga mpe na te oza te ya bamindele te, tala taille nanga bien. Zwanga. Yo mona ngo débordant lokola ya signe blanche. Oh! Taille ya ba mindele, nga mokolo na koya kokobar na yo wana na kobeto kisambeki. Ani makuakala monoko monene. Sia.